Bien-aimé dans le Seigneur, la pensée de Dieu à travers cette émission est que tu deviennes un homme ou une femme qui adore Dieu sans condition. Oh, Dieu sait que tu es chargé. Mais même moi qui te parle, je sens que tu es seul, enfermé dans ta chambre. Tu nous suis parfois avec tes larmes aux yeux. Tu as fondu, bien-aimé. Tu te sens noyé. Pas de paix au bureau. Au lieu du travail, rien ne marche. Et peut-être que c'est dans ton mariage que tu pleures. Marié depuis, mais pas d'enfant. Tu as peut-être des dettes que tu n'arrives pas à payer, bien-aimé. Ton problème, peut-être, c'est le mariage que tu attends. Tu regardes l'âge qui est avancé. Le fiancé est parti et a changé de décision. C'est la déception dans tous les domaines de ta vie. C'est le commerce qui ne prospère pas. C'est la comparaison que tu établis entre ta vie et celle des méchants qui prospèrent sans craindre Dieu. Singana yebyo elongo na yo elonga eza atanga moko atanga Yesu atanga moko atanga moko atanga Yesu atabatonyo sobatikinga Yesu atabamonika Des maladies incurables. Tu te retrouves dans les désespoirs les plus profonds. Tout est noir selon toi, mais pas selon Dieu. Car il est cette lumière qui éclaire même dans l'obscurité, bien-aimé. Si tu peux faire avec moi cet exercice, si Jésus m'aime, le problème c'est que tu acceptes cette lumière par le témoignage de ta bouche. La Bible nous dit, ils l'ont vaincu à cause du sang de l'agneau, mais aussi à cause de la parole de leur témoignage. Et cette lumière, c'est la présence même de Dieu. C'est la présence de Dieu dont nous avons besoin. Il existe plusieurs lumières, bien-aimées, mais celle-ci est différente parce qu'elle pénètre les dimensions que même le soleil ne peut pénétrer. Cette lumière pénètre même nos os pour le ranimer, les vivifier. Cette lumière nous guérit. Elle guérit même nos infirmités. Alléluia. Et cette lumière est la solution. Alléluia. Nakoki kozwa nyonso kasi soki bomoi na ngai ebongisami nakokende wapi nga na suki na ngai nabwakami lokola matiti nalingi kozonga na nsima te ata pasi eye eza semoleki nzela nga nayebi ete yesu kotelema obwakaka te baoyoyoyo nalikambo na ngai yokokota
pourra résister à cette lumière. Cette lumière qui a changé la vie des Saul, qui est devenu Paul. Cette lumière est irrésistible dans sa vie. La présence de Dieu qui matérialise toutes les promesses de la Bible et celles que nous avons reçues individuellement. Jésus nous aime. Du fort de ta vie sortira le miel. De ce qui mange sortira ce qui se mange dans ta vie. Makambo eleli sakayo de komulingami. Ekobongwa mapona kimia pese monayo. Akosika biso ta toluka ye toyemba ye. Ngai na ndimi ete tokobima na kati na médiocrité kaka na présence na Nzambe. Cette présence nous garantit la paix, la vie, le bonheur, la sécurité. Mais maintenant, appelle la présence de Dieu dans ta vie. Appelle la présence de Dieu. Alléluia. Appelle la présence de Dieu à travers cette prise de conscience. Reconnais ta faiblesse. Alléluia. Nous reconnaissons notre faiblesse maintenant. Nous reconnaissons que nous ne pouvons rien sans toi, Seigneur. Alléluia. Nous reparons là où il y avait le péché, Seigneur, qui nous bloquait. Oh, alléluia. Bien-aimé, fais un pas vers Dieu. Fais un pas vers la présence de ce Dieu. Sanctifie tes pensées. Écarte toute négativité. Brise comme un homme plus que vainqueur. Prends maintenant l'attitude d'un homme convaincu de sa réussite. Adore Dieu. Loue-le. Prie. Offre à Dieu. Tu peux aussi, bien-aimé, déjà faire des actions de grâce. Commence à faire des actions de grâce. Tu es plus que vainqueur. Prends courage. Fortifie-toi. Alléluia. La Bible nous dit, ne vous livrez pas à l'amour de l'argent, mais contentez-vous de ce que vous avez, car lui-même a dit, je ne vous délaisserai point et je ne vous abandonnerai jamais. C'est cela, des résolutions que lui-même, le Seigneur a prises. Ah, attendez, n'y oumeli, souka souka, à cause biso en charge. La Bible nous dit, déchargez-vous sur lui de tous vos soucis, car lui-même prend soin de vous. 1 Pierre 5, 7. Matthieu 11, 28 a dit, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Oh, la Bible nous dit, 1000 tomberont à gauche, 10 000 à mes côtés, je ne serai jamais atteint. Alléluia, alléluia. Bien aimé, la solution, ce n'est pas la pendaison. Je sais que vous avez déjà pour la suicide. Vous avez déjà la haine et la solution, bien aimé, ce n'est pas la vengeance. Si tu as été condamné, lui peut te justifier. Viens, entre dans sa présence. Entre dans sa présence. Et tu changeras la vallée des Baka en un lieu plein de sources. Ne regarde pas. Quand tu as été jeune au sali. Quand tu as été bangumba au somati. Olobi na uta mangengenge na kita. Na mata na ngomba ya luzizila na kita. Na kota bazamba nyonso pona koluka nzambe. Na lala na se. Na lala na mabele. Na monate. Bakisa lisusu. Bandela lisusu. Kobungisa kondimate. Komurmure lisusu te. Ayebi yonangai. Et la confiance ferme, bien-aimé. Confesse positivement. Ne parle plus de tes difficultés. Car en disant cela, bien-aimé, tu élèves le diable sans le savoir. Tatola Nzambe. Tatola Nzambe. Tatola Nzambe. Tatola Nzambe. Aza oyayo. Akolongisa yo. Ata yo moko. Tatola ete. Yesu alingi yo. Pe aza molongisi. Bitumba nyonso. Alléluia. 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 Merci Jésus. Merci Seigneur. Soki Nathalie Bola Munanzambe Namonite Oyo akokani na yo. Alléluia. Ozali Nzambe Oko tikala Nzambe Nzambe nanga Namonite Nzambe Soki Nathalie Bola Munanzambe Namonite Oyo akokani na yo.
Alléluia. ozali nzambe woko tikala nzambe. Gloire au Seigneur, gloire à l'agneau de Dieu. Etela Yesu maboko tongo etani na esengo, tongo etani na kimia. Tomoni sumo kola sika. Nzambe na biso akumama asanjola malikolo na nyonso. Tomoni mokola sika na tongo lelo. Nzambe abomoi akumama na ye, tongo etani apesi biso tango malamu. Tango topusani sur na présence na ye pona kobenga ye. Azana biso elongo azali Nzambe abongwani te. Gloire au Seigneur. Amen, amen, amen. Kolona biso akumama bien-aimé, ngonga et bien-aimé, ngonga na biso koki. Vraiment, soit position mana pona kobondela Nzambe alola assiste biso. Boli misanga mwa voix eza mwa mikumba mukeme. Nzambe osala biso ngolu na ye. Tosala prière ouverture na kombo na Yesu. Nzambe merci, tofongoli ja de prière na biso. Tobengi ozana biso longo sunga biso kamba biso na bolamu na opena ngolu na yo. Yawe nyonso ezali ya yo te, to renverser pe to rendre nul sans effet. Na kombo na Yesu Masia. Merci Seigneur, tango tele makala nkembo na yo. Mokile monaka, yo mokile tato la kaito za Nzambe. Sala biso bolamu du début à la fin. Yoka biso Nzambe na mabondeli oyo. Olobaki to se confier pai na yo Nzambe. Na makambo nyonso. Toyo komitika nyonso pai na yo. Mais toyo ko se confier nyonso ya bomo na biso na maboko na yo. Zwa lokumu nyonso na kombo na Yesu Kristo. Amen. Gloire au Seigneur. Amen, amen. Voilà. Tobandi kopesa Nzambe merci. Pambola ye na bolamu na ye. Pambola na ngolu na ye ndenga sali biso grâce tongo etani. Tomona susu mukola lelo Nzambe apambola bino nyonso. Bipai nyonso bosili kozwama na mabota na bino. Makambo nyonso boka kosala mukola lelo botiki yango mpona Nzambe. Tika loboko ya Nzambe ezipa bino. Nzambe asala bino bolamu ya mingi ya koleka. Ona nesalema te na bomoi na bino. Lolo ezala kofungwama. Loboko ya Nzambe kita. Nzambe apesa makasi na bandeko nyonso. Même ba ona bakoki jeune te Nzambe apesa makasi. Balonga yango na kombo na Yesu Masia. Pambola Nzambe. Pesa et merci. Petit séance na maboko ya Nzambe. Nzambe azala biso du début à la fin. Prions au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Nzambe alola mokonzi na nkembo. Tekopeso merci pour ça malamu éternel notre Dieu. Osali biso ngolu oyo ko sala matena sena moy. Osali biso ngolu o mokile ko sala te sena notre Dieu. Yango to pamboli kombo na yo Nzambe na bomoy. To tomboli kiti ya bokonzi na sena notre Dieu. To pamboli bo santu na yo lekili korona nyonso. Oza Nzambe bongo na kate Seigneur. Tika mitema na biso sepela. Oyo ozana biso longo éternel notre Dieu. Tika mitema na biso tombola kombo na yo. Kombo ezana bo santu nyonso. Kombo eleki na nguya nyonso. Ezali kombo na yo Nzambe na bomoe. Tika totatu lelonga na yo Yesu mangai. Nzambe na nkembo. Nzambe na nguya nyonso. Nzambe na makasi nyonso éternel notre Dieu. Nana lekio na boyebi Nzambe. Nana lekio na nguya Seigneur. Nana lekio na makasi kolo na ngai. Na moni ete Nzambe. Azali te pe akozala te Seigneur notre Dieu. Tika kombo na yo kumisama na tango oyo. Kombo na yo neto na manatango oyo Nzambe. Mitema na biso sepela na kopusa na présence na yo. Mitema na biso tombo na kombo na yo. Bo santu na yo papa na ngai. Ekita pe osala kati na bongo na biso. Oza esengo pe kimia na biso Nzambe. Tika to tombola yo Nzambe na bomoe. Tika to pesa yo merci na tango éternel notre Dieu. Yonde makasi na biso Nzambe. Yonde longa na biso éternel notre Dieu. Yawe to pamboli yo Nzambe na bomoe. To tomboli kombo na yo. To kumisi mone na yo. To kumisi bo santu na yo Nzambe. Neto na mapoza Nzambe na bomoe. Makasi ya mitema na biso. Esengo bomoe na biso ezali yo Nzambe. Merci pour na pema na bomoe. Merci pour na makasi yo pesi biso. Merci pour notre tongo c'est notre Dieu. Nous sommes malamu Nzambe. To pesi yo lokumu nyonso Nzambe. E mate pa ina éternel notre Dieu. On est tout la malikolo na nyonso. Yonde mo santu yo ba santu. Yonde likia mitema na biso. Elonga na biso ezali yo Nzambe. Kolo tika to pambola yo. Tika to neto la yo Seigneur. Oza moneno za malamu Nzambe. Kuma masanjo na Yesu na ngai.
na bolamu no pe na bolingo na yo na ngolu na yo nzambe na nyonso osala kati na bomoi na biso totomboli kombo na yo totomboli bosantu na yo totomboli bonzambe na yo oleki likolo na nyonso éternel notre Dieu nani aza lokola yo nani asalaka lokola yo nkolo nani amonaka lokola yo mosantu ya lola nzambe okumama na yo nzambe osanjolama na yo nzambe onetolama na yo oleki likolo na nyonso Seigneur topamboli kombo na ntongo ya lelo bolamu nyonso osaleli biso butu mobimba kino ntongo etana se notre Dieu tomikabi na se ya loboko na yo tomitiki epai na yo nzambe que vous en reconnaissant vous venez pas c'est notre Dieu et nzambe na kembo papa yondo le kinyoso nzambe na bomo yondo le kinyoso nzambe na nguya yondo le kinyoso nzambe na makasi nyoso eliki ya mitema na biso ezali o Yesu Masia osala kabiso bolamu nzambe o mokili ko sala te Seigneur yango osala la kabiso et pas mokili okokate Seigneur yo longisa kabiso okomisa na ba destination na biso nzambe bolamu nezo monisa matango nyoso yango tozo témoigner grandeur na yo tozo tatola kombo na éternel notre Dieu. Merci pour ce matin, mon Dieu. Mingi balala ki balamuki te nzambe. Biso tolamuki na ngolu na yo. Tolamuki na makasi na yo nzambe na bomo. Nanguya no éternel notre Dieu. Yango tu es sous la présence na yo pour na kontakto la kombo na yo. Tu es la présence na yo pour na ko élever grandeur na yo. Tu es la présence na yo pour na ko tombola bo santu na yo. Bo nzambe na yo o eleki likolo na nyoso. Yawe kumama sanjolama. Mobateli malamu, mosungi malamu, kimi ya mitema na biso, esengo bomo na biso, ezalika kepai na o Seigneur, tika to tombola yo, tika to pambola yo, tika to kumisa yo, oleki likolo na nyonso, nzambe mokonzi ya bakonzi, nzambo atonda na nguya, nzambo atonda na makasi, nzambo asimba bomo na biso, Yesu Masi ezali yo papa, tika to pambola yo nzambe na tongwa lelo, toza batu na sengo, toza batu na ngolu, o tomoni mokolo lelo nzambe, bao bamoni yango te, toleki bango na nini c'est notre Dieu. Baba moni mukula lelo te nzambe toleki bango na nini éternel di gloire nzambe bobele yo papa na nkembo bobele yo nzambe na bolingo nzambe na bomoy papa to péché merci éternel notre Dieu totomboli kombo na yo totomboli bon nzambe na yo totomboli bo santu na yo umela seko na mitema na biso na bomoy na biso nzambe yo umela na kati ya mitema umela na kati ya bomoy na biso nzambe bobele yo éternel notre Dieu yo ko péché merci nzambe merci pour la tongo lelo. Merci pour la prière, alléluia Seigneur. Merci pour la service au Tobandi en Welongora Nzambe. Papa Nankembo, merci Nzambe. Merci Papa Nangai. Aloubi approchez-vous de moi et je m'approcherai de vous. Nzambe tango nous poso poussana. Yo posa ko poussana Seigneur. Tu t'approches de nous, c'est notre Dieu de gloire. Pour écouter nos prières, Seigneur. Nous exaucer éternel Dieu de gloire. Et Nzambe. Papa mema biso na ba chemin na yo. Chemin de la vérité. Chemin de la justice, mon Dieu, mon roi. Totambola Nankembo na yo. Totambola Nanguya na yo Nzambe. Et longa na yo la partage na biso. Tolonga éternel notre Dieu. Tu débris jusqu'à la fin. Na kombo na Yesu Christo. Kombo na elonga. Alléluia. Amen, amen, amen. Que le nom du Seigneur soit béni, bien-aimé. Tozo pambola nzambe. Bonne journée à l'élo. Na service na biso auto démarrer. To démarrer service à jeûne et prière il y a 10 jours. Yozo bonde la nzambe. Loba na nzambe. Qui te donne la force, bien-aimé, de jeûner et de prier. Pendant ces 10 jours dans sa présence, Nzambe Azanabiso, que l'Éternel soit avec nous, qu'il nous protège, qu'il nous donne la force, bien-aimé, la force de jeûner, la force de prier, la force de méditer la Bible, d'abandonner le tout, bien-aimé, dans le Seigneur. Nzambe Alola Telema, Asala Biso Bolamu, Soki Asali Bolamu, on a bien-aimé, Biso Toza Balongi, Toko Metina Souka, Toko Bele la cri à ma vainqueur, Toko Bele la bateau, Bazu victoire, Kouta la mokilité, Kaskou pas dans Nzambe la bon. Voilà pourquoi, bien-aimé, Ozobon de la Nzambe, Kotika 10 jours, nous sommes en Nzambe, et na tongo ya lelo y compris nzamba sala biso grâce to bondela to gêner na kombo na Yesu to bondele baso alléluia Seigneur merci merci nzambe boyenge beni pe bo santu na yo ezi pa bo na biso Seigneur notre Dieu qui t'a beau continuer les kinyo son nzambe bolam no le ki bolam no so éternel notre Dieu yango to ye pai na o Seigneur de gloire nzambe na lola nzambe na nguya to tomboli kombo na yo to tomboli bo santu na yo Seigneur ozamala mu nzambe ole kinyo so éternel notre Dieu lokumu ezonga na yo kembo ezonga na yo masanjo ezonga pai no mokonzi ozamala mu nzambe na ngai éternel notre Dieu na tomboli yo nzambe ozamonele papa na ngai yoza nyonso ya biso éternel notre Dieu tout puissant ozamakasi na biso nzambe tika to pambola kombo na yo to tombola bo santu na yo éternel notre Dieu de gloire e nzambe tomi kabita ngo epai na yo tomi tiki na sia loboko na yo nzambe batela posunga bomo na biso éternel notre Dieu omimonisa mayeto ozali nzambe mitema na biso epai na yo mitema na biso etomba epai no Seigneur
Yawe telema na nkembo na yo. Mimonisa na kati ya bomoi na biso. Sala biso ngolu na yo nzambe. Éternel notre Dieu. Nabaliko kabatonga le maboko na yo. Dans notre premier jour, éternel dit gloire. Nous voulons que ta présence se manifeste, mon Dieu. Oh Jésus, manifeste-toi, c'est notre Dieu. Pendant ces 10 jours devant ta présence, éternel dit gloire. Nous te supplions, éternel notre Dieu, de nous donner la force de gêner, la force de prier, la force de méditer la Bible, d'être ensemble avec les autres, Seigneur. Oh Dieu de gloire, partageons la parole de Dieu, Seigneur notre Dieu. Nous voulons que tu sois avec nous et que tu sois au centre de tout, Seigneur notre Dieu. Donne-nous, Seigneur, la sagesse. Donne-nous, Seigneur notre Dieu, ta parole afin que, Seigneur, éternel notre Dieu, Zambe merci, telema polo nangai, sunga bandeko nyoso, pesa bango makasi, pesa bango makasi, pesa bango makasi Zambe, que la victoire nous soit favorable, et Zambe, victoire est en akana biso Zambe, victoire est en akana biso éternel notre Dieu, monguna yoka soni Zambe, monguna yoka soni, alonga biso te c'est notre Dieu, biso tous à la balonge Zambe, biso tous à la balonge éternel notre Dieu. Nzambe nanga merci. Natomboli bo santu na yo. Natomboli bo nzambe na yo. Oleki nyonso éternel notre Dieu de gloire. E nzambe na nkembo. Nzambe na lola nzambe na bomo. Nzambe na mbuya nyonso. Mokonzi ya nkembo mokonzi ya lola. Yesu na tomboli yo. Yesu na pamboli yo. Yesu na kumisi yo. Oza malamu pona nga Seigneur. Oza malamu pona nga nzambe. Okuma mosanjo na ma Yesu na ngai. Mokonzi ya bomo na ngai. Eliki ya motema na ngai. Esengo makanisi na ngai. Ezali yo nzambe na bomo. Tikana tombola yo, tikana pambola yo, tikana na kumisa yo nzambe, opesa motema na ngai esengo pona koyeba yo, opesa ngai esengo pona kulukaka otango nyonso, nzambe pesa biso makasi Seigneur, toyeba kosala service oyo, kino na suka nzambe, koboya kolia pe komela Seigneur, ko se priver na makambo nyonso éternel dit gloire, nzambe, pesa makasi ya kotanga Bible, makasi ya kobondela Seigneur, makasi ya kopartager maloba na yo, elongola bandeko nzambe, ete tango nyonso tozala ensemble, molimo santo se manifester, molimo santo ma besoin ba direction na yo nzambe, ba directif oh c'est notre Dieu, et quoi il s'amakate nzambe, oh isa inébranlable c'est notre Dieu, parce que nous savons que tu es avec nous mon Dieu, Christ en nous c'est l'espérance de la gloire, nzambe nangai, tikan kembo na yo monisama, lobo konesa la kati na biso nzambe, mabota nyonso toza connecté c'est notre Dieu, nzambe lobo kole monisama, nguya no monisama kati na bango Seigneur, baza na ba o babongi sami, pona lokumu na yo, babongi sami pona kosalela yo, babongi sami pona komona nkembo na yo, babongi sami pona esengo na yo, babongi sami nzambe pona mokano na yo éternel notre Dieu, yawe sala yango papa na ngai, ete mikolo nyonso o nzambe devant ta présence, mon Dieu, mon roi, ô se manifester, ô mimoni samay tozali nzambe, ô mimoni samay tozali nzambe, éternel notre Dieu. Merci Jésus, que l'honneur, la gloire te soit rendue, que la puissance de Dieu se manifeste dans notre vie, Seigneur. Eh nzambe na lola, salabiso bola mon papa, salabiso bola mon nzambe, pesabiso makasi c'est notre Dieu. Mokwa le mbananzela te ya ola bibele, quelque soit ba ono ba mesani jeune te Seigneur, pesa bango makasi kono na ngai, ba mesana na yango Seigneur. Bamesa na ngo nzambe papa na ngai wane kozala esengo wene kozala esengo nzambe mitima na biso kozala esengo liboso na yo tokotombola yo tokopambola yo tokokumisa tango nyonso po ete mitima na biso esimbami epai no papa tika tomikabe epai na yo oza nzambe na bomo nzambe na nguya tika tomitika na maboko na nzambe tomikapa epai nyonso na notre Dieu de gloire nzambe mimonisama papa na ngai mimonisama nzambe na bomo ngolu na yo ezipa biso makasi na elata biso nzambe toumela seko na présence na yo nzambe ya lola nzambe na bomo nzambe na nguya nyonso mokonzi monene mosantu oaleki basantu nyonso oaleki yo azali te na boyengebene na yo nzambe moko te akokani na yo Seigneur pesa biso makasi nzambe pesa biso makasi tolonga éternel notre Dieu na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Masia nzambo za monene za malamu kuma masanjo na Yesu na ngai na kombo na Yesu Kristo haleluya que le nom du Seigneur soit béni amen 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 nzambe alola akumama anetula malikolo na nyonso na bo santu na ye na bon nzambe na bolamu etango nyonso na kati ya bomo na biso nzambe na lola akumama bien aimé ozo bebisa plan nyonso ya ténèbres ko empêcher ko gêner pe ko bondela ozo ko renverser pour rendre l'île sans effet nyonso yaka na ba besoin bien aimé dans le Seigneur ba besoin nyonso auto stopper yango lobana nzambe ta peso makasi de konangai nzamba sunga yo atomoni bilei omona ngo pamba soki l'air na ko kité atomoni maya komela atomoni ji bien aimé nzamba peso makasi olonga jusqu'à
kasi ke tokosilisa mikolo oyo liboso na nzambe na bomoi ndeko na ngai ezali pamboli monene senga nzambe alongola bapiège nyonso liboso na yo ezala nile sans effet o maladi o baproblème loba na nzambe alongola yango na kombo na yesu masiya tobandi kobondela prions au nom de Jésus. Seigneur, nous te disons encore un grand merci. Yahweh, tu m'as dit qu'on renversait plein de sur mon monde Nzambe. Oh, Yakara Banzala, Yakara Baposa et Bélé, c'est notre Dieu. Nzambe la Lola, Koloto Longo, Liamo Liboso na Biso, na Kombo na Yesu Masia, et Nzambe na Kembo, Nzambe la Lola, Nzambe na Nguya, éternel mon Dieu, mon roi, Tika o Téléma Seigneur, Tika o Téléma Nzambe, Salabola mon peuple na haute Mokondialola. Salabola mon peuple non c'est notre Dieu nzambe na ngai baposa nyonso elongwa maele nyonso ya ténèbres Seigneur pona koluka kokweyisa bana na yo nzambe papa na nkembo po ete bazanga lipamboli yesu na longoli yango na kombo na yesu kristo papa na longoli yango na détruit mpe na rendre yango nide sans effet au nom puissant de Jésus Christ mon Dieu e nzambe papa soko otelemi osali loboko lemonisani kati na bomoi na biso Seigneur e nzambe bosantu na yo nde kotombwama bonzambe nde kotombwama c'est notre Dieu. Yahweh longola posa kolia ya komela. Longola ba piège nyonso nzambe. O mongola ko piéger peuple na yo. Même yanzela ko swana ya kokosa ko loboma kamso ezana nzela te Seigneur. Yahweh longola yango na kombo na Yesu. Ba besoin nyonso nzambe. Ko empêcher biso liboso présence na nzambe. Kono nanga longola yango Seigneur. Kono nanga longola yango nzambe. Longola yango c'est notre Dieu. Totambola na bosantu na yo, na bonzambe na yo, lola indi mabiso, papa sala yango, papa sala yango, papa sala yango, na kombo na Yesu, papa sala yango, na kombo na Yesu, papa mimoni sama, loboko no yango ya Seigneur, ezi pa bomo na biso, loboko no yango ya Seigneur, emoni sama kati na bomo na biso, na kombo na Yesu Kristo, na kombo na Yesu Kristo nzambe, sala biso bolamo etana notre Dieu, tomo na nkembo na yo, tomo na loboko na yo, tomo na nguya na nzambe, sala yango papa na ngai, sala yango papa na nkembo, sala yango papa na lola, wete mitema na biso, ezala tango loso lesengo liboso na yo, to témoigner opposa nzambe, to tatona opposa nzambe, éternel mon Dieu mon roi, nana ko sala oyo sala kanzambe, plan nyonso mongona ko bongisa, liboso a peuple na yo, pona ko déranger service o nzambe, ezala détruit, ezala anéanti, na kombo na Yesu Masia, éternel notre Dieu, l'acception du bundila molimo, pona ko longa, komba nyonso ko telema liboso na biso, pendant ces services mon Dieu mon roi, ezala na siama kolona biso, ezala nile sans effet, na kombo na Yesu Kristo, na kombo na Yesu Masia, nzambe na lola nzambe na bomo, bobele yondo bongi Seigneur, yondo koki pona biso éternel notre Dieu. Zambe yango to pambolio, Zambe yango to tombolio, Zambe yango to kumisio, to élever grandeur no c'est notre Dieu. Okuma maliko na nyoso, oneto maliko na nyoso c'est notre Dieu. Ozamo kondi monene, ozamo kondi malamu, elikia mitima na biso, kimi abomo na biso Zambe, esimba mepa no c'est notre Dieu de gloire. Kuma masanjo na manzambe, tumbo mano liko na nyoso, tumbo manzambe na nkembo, tumbo mo musungi malamu. Tumba mo bateli malamu ezali yo nzambe tika mitima na biso sepela mitima na biso tombo la yo totatola bo santu pe bo nzambe na yo wete ole kiliko na nyoso merci nzambe la lola merci nzambe la bolingo merci mo santu ba santu elika mitima na biso okuma mana nzambe o sanjo na Yesu Masia wete to simba me pa na yo yo mo bateli yo mo sungi yo mo pesi na kimia nzambe mo pesi na nyoso ezali kaka yo Yesu Masia okumisa mo nzambe na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Que le nom du Seigneur soit béni. Que le nom du Seigneur soit béni. Que le nom du Seigneur soit béni. Alléluia. Amen, amen, amen. Gloire à l'agneau de Dieu. Kolona biso, akuma mali kolona nyoso. Tozotanga livre à Marc chapitre 4, verset 35. Marc chapitre 4, verset 35. Marc chapitre 4, verset 35. Abinabiso, ces mêmes jours, sur le soir, Jésus leur dit, passons à l'autre bord. Ces mêmes jours, sur le soir, Jésus leur dit, passons à l'autre bord. Maman, mitanga sur la lingala, sur la mine. Kaka na mokolo wana na pokwa Yesu alobi na bayekoli na ye tokatisa ngambo ya laki. Amen. Amen. Nzamba pambola mama ngai.
Bible a biso Jésus a na ba disciple to katisa na ngambo ya mai to demere mingi na ngambo oyo to sali musala mingi na ngambo oyo makamu nyonso esengeli to sala esi ekoki siko esengeli na biso to ke na ngambo mosusu to yeba nini nzamba bongisi kuna to yeba nini to sala kuna. Bien aimé, to demere na 2017 banda janvier lelo to komi le 1er décembre tozo bondi la pona ko préparer crossover to kene na ngambo to katisa ngambo mosusu. C'est-à-dire quoi? Tozo longo na 2017 tozo kota so na 2018 mois de décembre aza dernier mois de l'année. Mais bien aimé dans le Seigneur, yango na katisa ba prière na biso soki oza pe na sujet de prière o lingi to soutenir na prière o tindeli na texte message ou bien o bengi ngai après ba service boye to sololi na yo yebsinga ke no papa sujet na ngai yango to tcha na prière mais to tanga kombo na yo te to bondeli ka pona sujet na yo. C'est très important. Ba mosu baza na ba rendez-vous o nzamba pesa ki bango ya 2017 na ko quitter nzambe to bondela nzamba sala grâce ko kisama oyo nyonso ya vie na yo sengelaki ezala accompli na 2017 lokwa to na décembre na service to za ko sala tozo benga nzambe akita tozo benga nzamba mimonisama tozo benga nzamba sunga biso apesa biso makati bien aimé ete nyonso ya biso o to senge pa na ye nzamba ko kisango. Voilà pourquoi tina prière tozo bondela to kene na ngambo mosusu to na 2017 to kota na 2018 tango to katsa na mai bien aimé mai ezalaka na makambo ebele bavague ezali mopepe ezali makambo ebele même na décembre oyo okomona mpe mopepe ezoya okomona bavague eza kwa na vi na yo mais elobi te ke yesu atiki yo yesu aza na elongo. Même badisciple na kati ya masuwa toujours balobi mopepe yaki makasi mais kristo azalaki ya kolala esengelaki balamusa ye. Donc atomoni mwa mopepe moko eye koningana te kobanga te kolo aza pembeni na yo kolo aza na elongo aokata likambo na yo mpe akokenda ngo ntina suka. Voilà pourquoi bien aimé tozobondela nzambe na baoccasion boye eza baoccasion biso toprofite toyebisa nzambe makambo na biso yo ozobondela nzambe ozotika mois ya décembre oyo na se ya loboko ya nzambe loba ne kolo tokoti le 1er décembre dernier mois de l'année 2017 soki décembre oyo eleki 2017 ozonga lisusu te loba na nzambe ete mois oyo ezala mpo na yo une porte de la bénédiction. Mois oyo ya décembre ezala mpo na yo une porte de l'accomplissement ya bapromese nyonso ya 2017 oyo ezataki na janvier février mars kino tokóma lelo décembre loba na nzambe oza capable ya kofaire récupérer nga biloko nyonso oyo nazangaki banda ane bandaki kino tokóma lelo. Voilà pourquoi ozobondela mpo na ane oyo ya décembre ezala une porte de bénédiction ezala une porte d'accomplissement mpe emema o na changement na kombo na yesu masiya tobandi kobondela biso nyonso. Gloire au Seigneur. Alléluia. Seigneur, nous bénissons ton Saint-Nom éternel, notre Dieu. Seigneur, nous recommandons ces mois de décembre entre tes saintes mains. Aujourd'hui, nous sommes le 1er décembre, ensemble. C'est le premier jour du mois de décembre, c'est notre Dieu, 2017. Nzambe, soki moi o esili makamono sope esili nzambe. Yango tozo bonde de pas une éternel, notre Dieu de gloire. Nzambe, ete moi o ya décembre, Seigneur. Yo muto komisi biso yango, Seigneur. Yo muto sali biso ngulu ya kokoma na moi oyo Seigneur notre Dieu. Nzambe alola nzambe ya bolingo. Nzambe ya makasi nyonso éternel notre Dieu. Nzambe na tomboli bo santo na yo. Nzambe na tomboli bo nzambe na yo. Kolo na pamboli opoza malamu éternel notre Dieu. Nzambe na ngai. Mo santo alola. Mo bateli malamu pe mo sungi malamu. Yesu to senye pa ya yo nzambe. Ete moi oya 2000. Ya moi oya ya décembre 2017. Nzambe na ngai moi oyo ezala porte ya bénédiction fungwama nzambe na nkembo porte ya bénédiction fungwama nzambe porte fungwama éternel notre Dieu ete peuple bamona bolamu na yo bamona loboko na yo nzambe yesu masiya moi oyo nzambe ezala moi oyo tozokatisa na ngambo éternel notre Dieu awa tosi tolongi janvier tolongi février mars avril mai juin juillet août, septembre, octobre, novembre. Aujourd'hui, nous sommes au mois de décembre, Seigneur. N'ayez tes victoires na yo. Et ça toujours dans l'âme na biso. N'ayez tes victoires na yo nzambe. Et ça m'a toujours. Na kati ya bomo na notre Dieu. O tozanga ki na ebandeli nzambe.
papa na mbala oyo toza kozwa yango oyo tozalaki na ebandeli Seigneur na mbala oyo toza kozwa yango c'est notre Dieu de gloire nzambe na nkembo nzambe na bolingo nzambe na makasi nyonso éternel notre Dieu tala bomo ya peuple na yo tala bomo ya peuple no c'est notre Dieu de gloire oza nzambe éternel notre Dieu oza nzambe éternel notre Dieu de gloire yawe na tomboli yo yawe na kumisi yo yawe na netoli yo na bosantu na yo nzambe na bonzambe no éternel notre Dieu de gloire Yesu Masiya telema Yesu Masiya telema éternel notre Dieu oza malamu éternel Dieu de gloire nzambe na nkembo nyonso bongisaki mpona peuple na o Seigneur nzambe na 2017 tokomi na décembre nzambe papa tike tokokisa yango Seigneur tike tokokisa yango nzambe éternel notre Dieu yawe banda kokokisa nyonso oyo tozelaki banda janvier tozwaki te na février tozwaki te na mars tozwaki te na avril na mai tozwaki te na juin na juillet tozwaki te nzambe août septembre tozwi te Seigneur novembre papa na ngai octobre novembre nzambe décembre yango ebeti éternel notre Dieu oyebi ba promesse na yo nzambe la Bible me dit ba promesse na yo ezongaka te soki ekokisami te na bomoi na biso Seigneur tika okokisa yango nzambe une porte de l'accomplissement Seigneur ebanda kosalema na bomoi ya peuple oyo nzambe une porte Seigneur notre Dieu de la bénédiction Seigneur efongwama ebanda kosala na bomoi ya peuple na nzambe oyebi bana bazaki na rendez-vous à décembre Seigneur kokisa yango Seigneur kokisa yango nzambe kokisa yango éternel notre Dieu na kombo na Yesu Masiya na kombo na Yesu Masiya nzambe tika accomplissement ya malamu ebanda kosalama na bomoi ya peuple na yo accomplissement ya malamu nzambe emonisama na bomo ya peuple no c'est notre Dieu soki otelemi osalaka bolamu soki otelemi nzambe osungaka biso Yesu Masiya loboko no ya nguya papa esala kati na biso loboko no ya nguya nzambe emonisa na kati ya bomo na biso Seigneur tu es le roi des rois tu es le tout puissant des puissants tu es le créateur de ciel et la terre nzambe na lola nzambe na bomo nzambe na nguya yonde makasi na biso Seigneur yonde like na biso nzambe yonde longa na biso nzambe papa sala biso bolamu Salabiso Bolam éternel notre Dieu. Salabiso Bolam éternel notre Dieu. Et Nzambe, nous voulons traverser, c'est notre Dieu, 2017 pour arriver à 2018. Nous voulons traverser, mon Dieu, mon roi. Nzambe n'a traversé Oyo. To Seigneur, Zanabiso Longo Seigneur. Salanabiso Longo Nzambe. Koti Kabisote Seigneur. Koti Kabisote Nzambe. Monguna Longa, mon côté Nzambe Katinabiso. Koti Kabisote Seigneur notre Dieu. Et Nzambe Alola. Nzambe Abolingope Amakasi Nyoso. Tamuna Nabiso Longo. Sunga Biso Nzambe. Montsapson Kembona yo loboko no yango c'est notre Dieu ezipa bomo na biso loboko no yango ya nzambe esala kati na biso nzambe oyo tozangaki na ebandeli ya mbula c'est notre Dieu na suka oyo papa tozwa yango nzambe oyebi ba promesse opesa na peuple o nzambe oyebi ba promesse opesa bango Seigneur nzambe na lola fongola porte accomplissement ouvre la porte de l'accomplissement c'est notre Dieu o nzambe na lola ete mapamboli na bango ezala certaine na bavi na bango Seigneur yawe na bibele tika bo santu na yo tika bo nzambe na yo emonisa éternel notre Dieu yawe sala yango kolo na ngai yawe sala yango mokonzi alola mabota ba pambola yo mabota ba tatola yo mabota ba lobete yo za nzambe mabota ba kumisa monene na c'est notre Dieu oza monene papa na ngai obongwani te nzambe obongwana kate mokonzi yawe na bibele nzambe na lola nana zalokola c'est notre Dieu nzambe kamba mabota yawe sunga mabota nzambe bakosa mitiema na bango Seigneur yawe kokisa yango Seigneur notre Dieu yawe kokisa yango nzambe na bomo oza malamu éternel notre Dieu yawe kokisa ba projet nyonso nzambe ezala accompli ba projet nyonso nzambe kokisa yango mokonzi na lola kokisa yango nzambe na bomo papa toza na posa na yo yondo mimunisa makatango nyonso na kati ya bomo na so Seigneur nzambe na lola nzambe na bolingo nzambe na nguya nyonso papa telema nzambe papa telema maloba oyo lubaki c'est notre Dieu suka se kokisa makanzambe maloba nyonso loba éternel notre Dieu suka kokisa manzambe kokisa papa na ngai nzambe na nkembo tolingi to traverser Seigneur to beneli bo santu na yo nzambe mbonge soke ye eloko moko te kosala manzambe papa na tomboli kombo na yo papa na tomboli kombo na yo yesu okumama na yo onetulama na c'est notre Dieu oza nzambe na biso papa na ngai okumama éternel notre Dieu ya oza malamu éternel de gloire nzambe oza na biso longo Seigneur oza na biso longo c'est notre Dieu papa oza malamu
papa oza malamu Yesu Masia oza nzambe papa na tomboli Yesu na ngai okuma mosanjo na nzambe oza malamu c'est notre Dieu de gloire e nzambe papa na za lokola yo papa na kokani na yo mosungi malamu ezali yo mobateli malamu ezali yo nzambe kamba biso sunga biso na bolamu pe na ngolo na yo ozali nzambe okuma na yo na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Christo. Alléluia. Gloire à l'agneau de Dieu. Gloire au Seigneur des Seigneurs. Amen, amen, amen. Et... gloire à l'agneau de Dieu bien-aimé. Tout ça toujours dans Marc chapitre 4. Donc il y a verset 37 à 38. 37 à 38 à l'obéna Bishoboé. Il s'éleva un grand tourbillon et les flots se jetaient dans la barque au point qu'elle se remplissait déjà. Et lui, il dormait à la poupe sur les coussins. Ils les réveillèrent et lui dirent, Maître, ne t'inquiètes-tu pas de ce que nous périssons? C'est qui la ligne à la maman? Amen. Gloire au Seigneur. Que le nom du Seigneur soit béni, bien-aimé. Tala makambozo de Kassiko, on a traversé. Mais bien-aimé, quand on traverse, ce n'est pas une chose facile. Même le peuple Israël, quand on a Égypte, qui a payé la promesse, ce n'était pas facile. Balobi bazo traversé na katia mai. Kolo akene kolala apema taro pema. Kolo azo salam salam lene kote ya butu moi. Alobi lokwa tozo katia ngam na pema taro pema na zo mo repo. Nzo kande le taille azo pema wana bien-aimé. Aïe. Mupepe makasi bandi ko beta na mai. Mupepe makasi bandi ko sala. Mai ko mokota même na katia masuwa bazalaki. Ba disciple ba komi ko lina ba komi ko ganga. Balobi kolo otiki biso bondenge ni. Tellement baba ki alali bien-aimé, ba ke ko la museba bi kolo tolingi to kufa makamba bozo mona ngote. Bien-aimé na katia traverser oyo. Peut-être okokuta manamo mikakatano mokeli boso na yo. Okokuta manaba problème, okomona neti ba problème ezolanda yo metika na ebisa yo eza mopepe kosala eloko te. Ekosala eloko te ni na famille na yo, ni na ndako na yo, ni na santé na yo. Ekosala eloko te po eza mopepe. Ton problème est que la musa yesu lo bankolo olalite la mukatala mopepe euti wapi. Makambo ezokomela na tango yo euti wapi. Kola ko telema pe ako stopper yango zo bana nzambe mbonge nyoso ko telema liboso na yo na mois ya décembre oyo ko déranger famille na yo ko déranger bomo na yo lo bana nzambe ete naza ko stopper mbonge nyoso ezwa kimia liboso na ngai naza ko stopper mbonge nyoso ya maladi oza ko stopper mbonge nyoso ya kufa oza ko stopper mbonge nyoso ya ba problème ya mikakatano makambo bele bien le Seigneur oza ko stopper yango oza ko stopper nyoso ezala nul sans effet ete Yesu Masia atelema pe akata likambo na biso tobonde na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Nzambe na kembo nzambe na nguya tozo telemela mipepe nyonso ya décembre mipepe nyonso ememaka maladi nzambe maladi ememaka même na kufa c'est notre Dieu nzambe to telemeli yango na kombo na Yesu Masia Yesu telema Yesu lamuka ete tango o c'est notre Dieu tomona loboko na yo tomona nguya na yo nzambe na kati ya bomo na biso tomona loboko na yo tomona nguya na yo nzambe na kati ya mitema na biso c'est notre Dieu yawe sala biso bolamu éternel notre Dieu de gloire totongoli kombo na yo nzambe na nguya nyonso nzambe na makasi nyonso totongoli bosantu na yo papa na ngai telema na nkembo na yo telema na nguya na yo nzambe sala biso bolamu éternel notre Dieu nzambe na lola nzambe na nguya nyonso mosungi malamu papa ezali yo Yesu
nzambe na tomboli kombo na yo, na tomboli bosantu na yo, ozali nzambe, ozali nzambe, ozali nzambe papa na ngai, obongwani te Yesu Masia, obongwani te Yesu Masia, oza malamu oze sengo na biso, okuma nzambe, totelemeli mipepe nyonso, totelemeli mipepe nyonso nzambe, ezala détruire sans effet, na kombo na Yesu Masia, na kombo na Yesu Kristo, haleluya oza nzambe, okuma maliko na nyonso, osanjola maliko na nyonso, na kombo na Yesu Kristo nzambe, merci papa na ngai, otombo ma Yesu Masia, otombo ma papa na ngai, oza malamu c'est notre Dieu, au nom de Jésus, au nom de Jésus-Christ, alléluia, gloire au Seigneur Jésus-Christ, alléluia, amen, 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 et... gloire au Seigneur. Maman Esther, dans la connexion numéro 2, longola bandeko ba solo na ligne. Siko soye batu ba solo la, otali bango, olongoli bango, joie, fond na bango, chango signe, parce que tout le dérangement na ligne pendant que nous sommes devant la présence de Dieu. S'il vous plaît, na présence en zambé na téléphone, soye ma solo, to détecté bino, to zu numéro na bino, to tiango elembo. So bengi, ndekonanga, je pense que to libanda parce que tozolo balikambu mbala na mbala tant on a présence en Zambé tolingi kimia na ligne oza na téléphone so oza na masolo cha téléphone na mute ou bien oza prière osambela te zala libanda pour que biso tokumisa Nzambe na kimia tolingi discipline toza liboso les rois des rois bande ko bazana kata prière ba ko makambo eza malamu te kola pambola yo merci pona ko sala yango na bolamu nyonso. Bien-aimé dans le Seigneur, notre Dieu est toujours là. Mi pepe nyonso bambongi nyonso tamba disciple balamusi Jésus. Tango la mukimba la moko alobi na mupepe a se calmer. Et quand moi ici bango la kati ya boîte balobi oh qui est celui-ci akoloba même na mupepe tosiye pe maye tosiye ndeko nango zo bondela siko nzambe loba na nzambe ba problème nyonso ya vie na yo et tosa mongongo na ye et se soumettre à la volonté à Nzambe parce que Nzambe a kanya salo bolam mais munguna zo lukaya na mipepe na ye na makambo mabe na kati ya vie na yo loba na Nzambe ba problème nyonso et tosa mongongo Nzambe ba problème nyonso et tosa mongongo na yo na tango yo za koloba wete Nzamba apesio manda apesio ba capacité nyonso ya kotelemela nyonso ya mabe yanga lobi na biso pouvoir ya bomoi ezana monoko na biso sadi malobo tozoloba ezana ba effet bien aimé ezo sala misala minene oh soki Nzamba lobela kisayo peut-être erokamu isayo mais banda koloba na Nzambe et tes problèmes nyonso et se soumettre na kombo na Yesu oh nyonso zo déranger vie na yo oh ko déranger na décembre oh même na no yo moni angote mais na moment oh ezala soumise na makolo na yo ekoya na se liloba nyonso yo koloba ezala na succès liloba nyonso yo koloba et s'accomplir na vie na yo oh le diable abongisi na vie na yo ezala nul sans effet na kombo na Yesu Masia to bandi ko bondela Seigneur dit les gloires oza monene Nzambe to pamboli kombo na Yesu Masia to tomboli bo santu noza monene éternel notre Dieu oza Nzambe likolo na nyonso oza Nzambe o likini so Père éternel Nzambe na ngai boboto no eumela kati na biso bo santu no eumela kati na biso Nzambe éternel notre Dieu to telemeli Nzambe misani so molili yawe maloba na biso ezwanguya liboso ba problème nyonso maloba na biso ezwanguya Nzambe maloba na biso esala Nzambe tango nyonso to kobela yo Seigneur na cause Nzambe na ngai ya mipepe no so kwa na vie na biso Seigneur ekoya na sia makolo na biso ekoya sama na se Nzambe na kombo na Yesu Kristo na kombo na Yesu Kristo Nzambe na bomo papa to pambolio papa to tombolio papa to kumisio papa to élever grandeur na yo poza Nzambe éternel notre Dieu bo santu na yo bo lamu na yo ngolu na yo Nzambe e monta makati na biso c'est notre Dieu e Nzambe na lola to pesio merci c'est notre Dieu de gloire Nzambo za monene Nzambo za malamu c'est notre Dieu maloba na biso za nanguya Seigneur pona kokwisa mi pepe nyonso ya mabe mi pepe nyonso ya molili Nzambe mi pepe nyonso ya ténèbres Seigneur oyo kokotelemela ba vie na biso na kombo na Yesu Masia to bebisi yango Seigneur e Nzambe soki maladi soki kufa soki mikakatano Nzambe na ngai nyonso oyo yebi yango to kwisi yango na se to kwisi yango na se na kombo na Yesu Masia ezala détruit ezala nul sans effet na kombo na Yesu Masia Nzambe na ngai telema bo santu pe bolamu na yo bo Nzambe na yo papa na ngai e monta makati na bomo na biso Seigneur notre Dieu yoza Nzambe yawe na ngai yawe yoza Nzambe papa to beleli yo c'est notre Dieu e Nzambe na lola to kotambola na kimia to kolala na kimia to kolamuka na kimia makambo nyonso na kimia
po ete loboko na yo esala kati na bomoi na biso nzambe maloba na biso tia nguya kati nango seigneur nyonso oyo tokoloba seigneur ekokisama na kombo na yesu kristo na kombo na yesu kristo nzambe na nguya nzambe monene oza mobate na biso oza mosungi na biso nzambe papa okuma mosanjolama yesu tondimi epai na yo nzambe nyonso ekokisama tondimi epai na yo nzambe elikia ezali tondimi epai na yo nzambe yawe elongo ezali seigneur sala yango mpona lokumu ya kombo na yo tokatisa na kimia nzambe kino tokóma na 2018 tokatisa na kimia c'est notre dieu tomona nkembo na yo tomona loboko na yo nguya na yo nzambe esala kati na bomoi na biso seigneur mayele nyonso ya ténèbre ezala détruit na kombo na yesu masiya nzambe merci papa na ngai pesa biso makasi pesa biso puissance na maloba na biso nzambe pesa biso puissance papa na ngai nyonso tokoloba seigneur ekokisama nzambe na ngai mpona intérêt ya bomoi na biso mpona intérêt ya royaume nzambe nyonso ekokisama na kombo na yesu kristo halleluya jésus au nom puissant de jésus Pébisi plan sur la ténèbre, Nzambe zala mosika na biso. Merci Seigneur notre Dieu de gloire. Pesa biso de par ya sika. Pesa biso de par ya sika Nzambe. Baton na loboko na biso Seigneur. Pona ko katisa ebale o Nzambe. Tokoma kilo na ngambo Seigneur notre Dieu. Oza monene papa bongwanité. Oza Nzambe na biso likona nyonso. Oza Nzambe otambusa na biso toujours ne longa. Victoire na yo Seigneur. Ya monde partage na biso kolona nkembo. Tika to tombola yo. Tika to pambola yo. Tika to netola yo. Mokonzi ya bakonzi. Mosantu ya basantu. Ezali yo Nzambe. Sois le soir béni éternel notre Dieu. Na kombo na Yesu Christo. Kombo na nguya kombo na elonga. Amen, amen, amen. Gloire à l'agneau de Dieu bien-aimé. Tozo kaba journée mon balon na boko nzambe. Kaba journée na boko nzambe. Bana ba okende classe, okende misala, okende ba business, makamande na ndebo sa journal lelo. Lobana nzambe tentation mon côté liboso na yo. O mongolo ko prévoir liboso na lelo. Nzambe alongola yango atambuso na kimia pe na esengo. Et pas nyonso ko sala. Loboko nzambe sala na yo. Loboko nzambe soutenir yo. Kinoto okuta na 16h pona ko bondela. Et nzambe ona pesa biso makasi. Lobana nzamba pesa yo posa ya ko bondela ta yo moko. Ya ko méditer Bible bien-aimé. C'est une grande bénédiction. Autangi Bible siko moni mo difficulté. Benga toropeso explication. Nyonso pour la gloire de Dieu. Banda kotika journée na boko nzambe. Prions au nom de Jésus-Christ. Nzambe merci. Nous recommandons la journée d'aujourd'hui entre tes saintes mains de gloire. Laisse que la puissance de ta main nous accompagne, Seigneur notre Dieu. Partout où nous serons, éternel de gloire. Ceux qui seront dans les travaux, dans les études, Seigneur, dans les business, partout, éternel notre Dieu. Et nous voulons que la puissance de ta main, Seigneur, accompagne tout et chacun de nous, mon Dieu, mon roi. Laisse que, Seigneur notre Dieu de gloire, ton nom soit écrit, Seigneur notre Dieu, dans nos vies, éternel de gloire. Quand le monde des ténèbres, Seigneur, nous verra, éternel notre Dieu de gloire. Ils comprendront que, Seigneur, nous sommes de l'Éternel. Nous avons un signe de l'Éternel. Car Esaïe avait dit, Seigneur, moi et les enfants que l'Éternel m'a donnés, nous sommes un signe et des présages en Israël. Aujourd'hui, nous sommes un signe, c'est notre Dieu, par le sang de Jésus-Christ. Nous avons reçu un signe du sang. Et Nzambe Nangai, ton nom nouveau, Seigneur notre Dieu, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Oh Jésus, tobele liyo Nzambe, journal de simba me pai na yo, tambola na biso longo batela biso sunga biso, pesa kimia na mabota nyonso, Nzambe ba iba na misala, na ba étude, na business, bi pai nyonso Nzambe, au peuple na ko se retrouver Seigneur, lo boko no yanguya, ezipa bango, otambola na bango, nkembo na yo Nzambe, e muntama na kati ya bomo na bango c'est notre Dieu, wana lokumu ko zonge pa na yo, mitema na biso ezane sengo, wana ko tatola monena bo Nzambe na papa na ngai, sois le sois béni mon Dieu mon roi, e Nzambe na ngai, e Nzambe na lola, okuma mo sanjolama, oza Nzambe oza malam, oza Nzambe oza malam, oza Nzambe oza malam, na kombo na Yesu Kristo, Yesu nga kuma ma sanjolama, papa oza malamu, papa oza malamu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu Kristo, sois le sois béni mon Dieu mon roi, tika journée pambo Nzambe, peuple ba mona loboko na yo, bipai nyonso bakozala Nzambe, ba sepela pe batatu le longa na yo, Nzambe asala kabilembo, Nzambe asala ka makambo okamwa, ezali yo c'est notre Dieu, to pamboli kombo na yo, to pamboli yo Nzamba bishima, to tomboli kombo na yo Nzambe monene, kono na ngai,
tia biso bilembo na yo, c'est notre Dieu. Bilembo na yo etambwisa bomoi na biso lelo. Sambe monde ya ténèbre mona biso ayeba ete tozali ya yo, c'est notre Dieu. Azwa ta makasi ya kopusa na pene ya peuple na yo te, po toza revêtu na puissance na yo, toza revêtu par le sang de Jésus. Partout où nous serons, éternel notre Dieu, nous savons que tu es avec nous, éternel de gloire. Sois le choix béni mon Créateur, na kombo na Yesu Masia, kombo na nguya, kombo na elonga. Gloire à l'agneau de Dieu. Amen, amen, amen. Gloire au Seigneur. Nzambe alola akuma ma bien-aimé. Nzambe na biso a sanjolama. Nazotanga kaka na Marc chapitre 4 verset 39 tina 41. S'étant réveillé, il menaça les vents et dit à la mer: silence, tais-toi. Et les vents cessa et il y eut un grand calme. Puis il leur dit: pourquoi avez-vous ainsi peur? Comment n'avez-vous point de la foi? Ils furent saisis d'une grande frayeur et ils se dirent les uns aux autres: quel est donc ceci à qui obéissent même les vents et la mer? Non, mamie, allez-y. Akangeli mopepepe alubi na mai. Tika makili. Pandanye. Omo mopepe kilipe kimia tutuki pinza. Na sima Yesu alubi na baekoli. Ona nini kuzali kubanga mui. Nenge nini kuzali kaka kutia kitema na ngambi ke. Na sibazala kina somo mingi pinza. Seba bandi kulubana. Amen, amen, amen. Gloire au Seigneur Jésus bien-aimé. Dans le verset Oyo, Bichonyo soto méditer en lelo. Marc chapitre 4, 35 à 41. Yango to méditer comme ça, to expliquer en à 16h. Et là, on est nzambe alingalo de la biso na kati ya makambo Oyo. Donc, na 16h, to pe sa explication par la grâce de Dieu. Et là, on est nzambe alingalo bana biso na traverser otozo kende na kati ya boîte poto ke na ngamu. Nenge tumtolonga na 2017 poto kota na 2018. Yango wana nzambe akosunga biso na 16h temps to rebondela après avant 20 minutes il a fait la prière to rejoindre temps ya exhortation to parler sur ces versets et sunga biso pona nkembo na nzambe alola azwa lokumu nyonso bien-aimé kono na biso apambola bandeko nyonso tozaki na lina tongo lelo tokolo baboye pona communiquer na biso ndenge tobondeli bona tongo so tobondeli na 16h 17h tokiti na lingaka mingi tokitaka na biso 17h po nzambe asunga biso kimeza na bipai nyonso. Alors so tobondeli lelo esili samedi toza na jeune tolobaki eza demi-journée wana so olamuki na tongo yo moko sambela na ndaku biso tobondela na ligne na 13h donc lobi samedi na 13h so tobondeli 14h okiti na yo olie na yo makambo nyonso ezongi normal. Après dimanche yo moko na tongo la muki osambeli soki oza na kilt na tongo nzambe azwa lokumu soki na après midi nyonso bolamu nzambe mena 12h okiti na yo okomi normal. Après lundi tokutani lokola boye 6h à 7h tobondeli tokutani susu 16h à 17h tobondeli après tobondeli susu 21h à 22h donc 3 fois par jour. Alors programme mardi topesa ngo lundi toyeba ndenge nini tosala service na biso nzamba pambola bino mingi bande kwa téléphone nazo répéter boye bosunga biso vraiment bolimbisa peut-être to koma siko un peu dur so to moni numéro na yo eza na makelele to reçoit numéro na yo to luki yo to zwi yo to tie numéro na yo sim en tout cas yo koma passe so obengi to kotsa yo à moins que obenga biso biso que papa ya bolimbisa nga na osala suste mais to lingi eza la bongo te na bolima nzambe parce que toza na posa biso no to bondela mais na kati ya kobonda bien aimé soki ordre ezate bande comme so ba bondela ba musu ba solola musu azala musala musu azala bis distraction ozala makasi diable ozwa place prière na biso ekoma na komba yango to lingi vraiment discipline ezala na bande ba téléphone na ebike bo sala ngote mais tango nyonso so mo erreur wana salami bolimbisa biso vraiment
bon mega bo chat téléphone à mute ozali pamboli soko yebi ki ozana musala po bande umso mona sana musala mais atiele rone ya matoi azana posa ayo kata ba vola biso yo sale malam et ça li pamboli nde konanga isala ka yango mais ko bosana te tala téléphone ezana mute ou pas pour makelele wana et déranger l'unité au dérangement des arosos pièces sujet de prière au commis mamoko déconcentré pour diable a utilisé biloko wana pour perdre biso peut-être sujet de prière nous avons une peur révélation ale mo makelele wana ye et longoli mo révélation wana et aux ali pamboli te bosunga biso na point wana na yebi ke boza batuna kimia batuna sengo nzamba pambola bino na yebi ke eloko ekosala masusu te nzamba pambola bino makasi toza na posa na bino ndenge bino bona posa na biso tosala mosala ensemble pour la gloire de Dieu nzamba pesa bino mayele wana apesa bino makasi toza toujours ensemble unis comme un seul peuple pour la gloire de Dieu tolunga satana na misala na ye biso tomata tomona nkembo ya nzambe. Est-ce qu'on peut acclamer Jésus? Alléluia, gloire au Seigneur. Ah, nzamba zolokumu, nzamba zolokumu. Kola pambola bino mingi, gloire à l'année de Dieu. Kola biso akumama, akumama sanjolama. Nzamba pambola bandeko nyonso na radio na bandeko ya Irlande, ya France, ya Belgique, Allemagne, Hollande, bino nyonso kuna Suisse nzamba pambola bino mona bino bandeko ya Brésil, kola mona bino asa bino bolamo ebele bandeko Amérique, Europe Scandinave, awa na Europe eska tozali na Asie kola pambola bino na bandeko nyonso Afrique, RDC nzamba pambola bino nyonso demeurons toujours ensemble pour la gloire de Dieu. Tika tout ça la prière ya clôture na kombo na Yesu. Bolamo pe bo santu na yemoni sami na tongwa lelo. Journée mobimba yondo za la biso na kati ya centre ya nyonso. Nzambe ba rayon gloire na yo et entouré biso. Ba o nyonso baza tout autour na biso nzambe ba bénéficier na gloire oyo ti kati na biso. Soki mo pagano akusali pele na biso nzambe a sentir gloire na yo pe bongo la motema. Nzambe merci. Batela ba o nyonso ba zui tango akota te na tongwa lelo bazala toujours en bonne santé makasi na makambo nyonso. Nzambe sunga mabota na biso to kele biso to mona nkembo na yo to pambola manzambe bana social yo ndozo zongisa bango na ndako o baza na prison na Congo yo zo zongisa ye awa nzambe bana nyonso difficulté à croissance yo za ko arranger nyonso zonga normal. Papa merci sunga biso to kuta na 16h to bonde suspend na gloire na yo na kombo na Yesu Masia kombo na elonga to bonde lipetolobi amen. Voilà, que le Seigneur vous bénisse. Merci. Tokutani bongo na 16h juste, donc 15h45 ou bien 15h50. Tu bani déjà ko benga 16h juste, paf, tu démarrer service. Kobo sanate, méditer, livre auto pesi ya Marc. Nzambe nangai apambola bino. Tokutani bongo na 16h. Bye bye. Merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup. Gloire au Seigneur Jésus. Amen. Soki natali nyonso salelinga utakobutsa manangai na tumbula yo. Alléluia. Uzali nzambe woko tikala nzambe nzambe nanga yango Saint joli kombo na yo. Alléluia. Amona Saint joli kombo na yo. Alléluia. Sois loué, sois béni, sois glorifié, sois magnifié Jésus. Alléluia. Jéhovah est ton nom. Jéhovah est ton nom. Alléluia. Jéhovah est ton nom. Alléluia. Jéhovah est ton nom. Puissant guerrier, fort
combat, Jéhovah est ton nom. Puissant guerrier, fort dans le combat. Il n'échoue jamais dans le combat, c'est Dieu. Sa présence nous fait du bien. Ta présence nous honore, Éternel. Ta présence nous garantit la vie. Ta présence est forte, Éternel. Ta présence restaure. Ta présence nous emmène. Alléluia, plus loin. Tu combats chaque jour pour nous. Alléluia. Il combattra pour nous. Et il vaincra pour nous. Il combattra pour nous. Alléluia et alléluia. Et il vaincra pour nous. Puissant guerrier, fort de le combat, Jéhovah est son nom. Puissant guerrier, fort de le combat, Jéhovah est son nom. Chaque jour, il est là à nos côtés. Mikolo nyonso, oza elongo na biso. Tango nyonso, oza kobatela biso. Tango nyonso, oza kopesa kimia. Bisika kimia ezangaki. Tango nyonso, oza esengo na bilongi oyo esekakala. Tango nyonso nkolo, toza kosepela na présence na yo. Alléluia. Puissant guerrier, fort dans le combat, Jéhovah est son nom.